Eza na baréunion tosala contre mama baimage. Wana biro eza na loja. Kasi tosala baréunion wana pour que moto abi bon te na minute oyo, à part kaka batechnicien, bango nde bakozala libre ya kokomeka kosala babiloko mosusu ya banzonzingi banini wana te. Mais oyo ayebi ke azali awa na biso, en tout cas celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Oh. Est-ce que baautorisaka bato bazala neutre malgré ozojouer na Bela? Oyeba neutre eza banani? Baza banani? Po eza Gesho. Ya Piero Ndombansi, ya Omar Kabongo, président Bobo. Manoka. Ba 5, hein? Ok. Ouais. Bato bazotanga. Oh, nga natangi 5, naye te so na bosani. Bato oyo nga nayebi to nde namonela bon baozala neutre nde bango wana. Baya basi sikoyo na otanga neti nani azala neutre? Ah. Mama Étoile. Aza neutre? Anete. Na sortie médiatique wana ozala neutre? Nasuki anete te. Te papa, aye kose racheter na ye déjà ke Aye? Aye kose racheter na place oyo. Ouais, botali ke ah, nakoti abus de confiance awawa. Bandosanga retirada ya malembe. Papa, ozwa retirada moko ya bien. Yo si baboma baoseka akasi bakonia to baoseka yo. Ntango Jérémi ayaki, alobi ke aigle, jesali ke bongisa na ndako na yo, ake kobongisa ndako ya bavoisin. Mais eza vrai, ndako awa, ndako na yo mofandaka ebongaka nango te. Donc tolobaki ndenge Mama Étoile alobi ke Belvi akangaka motu te, tout ça eza lokuta? Na bia biso, biso bakope ebebaka mama image poani. Soki bakangaka bato te, poani ebeba? Poani akasi ebeba poani? Soki mpena bakangaka bato, biso noke tosukaka wana. Pourquoi? Et puis soki ozwi mwa savon no moke ekopesa yo kote mosusu, ekomelo problème. Donc ezalaki règlement ekweyaki na kati ya structure? Oui. Na miso bato oyo tu toyebi wana. Toyoki bato baza na bayebi, bakoya oloba te, bakoloba mama mosusu bayebi baréunion ndosama. Tozwi batelefone boye, totie mopanzi. Mpo moto enregistre te. Bino osangana na kamwa réunion boye ya bureau bo bino tu batelefone kobana na cordon. Oh. Bonjour. Eyeki mpe age. Je salue Ignace. Kobana na cordon, bino tu batelefone mopanzi, bureau edaye. Aye, toyei sikoyo nani na restaurant mwa réunion mwa osalama barestaurant. Trahison, trahison ebandaka chez biso. Otrahir, otrahir, menace ebandi kuna, otrahir lokoka tali yo wana oye kuna, moto aya liberté te. Bandeko baza na baliberté te. Oke tourne mpa nani oyo basuka wapi? Ofingi mama na ngai, ngai na banda yo tourne supano te, basuka wapi? Rien ne change, papa. Ça veut dire que topesa papa Alain raison ndenge peut-être s'embrasser na ye epa petit frère na ye Jérémie? Topesi mbala mo raison, topesi raison. Vi aza moto akala to banda otata bafilme olere ezalaki avant kotata nani Jérémi asala. Otala bafilme ebele, omona papa ale na miniature. Et puis papa la mata miniature ka soki kote kuna babombarde, bomona ba filme mo papa ale amati miniature, ata tournaka omoni na miniature te. Ezali nini consigne? Po bino batechnicien boyebi, bayebisa bino te kofina ye kotya ye te. Papa, est ce que miniature esalama na bandako na bango? Miniature, miniature esalama avec inspiration ya technicien. Na imposition mbala moko keno. Oh. Te, osala yango boye, ezongisa yango boye. Otie nde nini yango, bato naomona yango bien te. Oyo oyo fo noko abandeli surandi, abandeli surandi tabela miniature, omona yango bien te. Yo mona, yosaka miniature. Fosala lokwa esila, tala esila kuna nde bato bazongala. Ok, posa eza olongola mutu wana nde otie na miniature na bien. Eza na bandeko ebele banda olobela ni collègue na ngai. Oyoka mpenza papa yango, yo tia nga na miniature te poani. Donc mutu mutu azoya na ndenge na ye. Alobi asala remarque. O film nga na tourne, otia nga na miniature te poani. O société nini nini? Batuna yango ebele, baza wana, bayebi, batuna. Oh, ye moko abi te finai. Oke mpe kuna mpe oyebi, eh mama, nakompanaka te, bakimbi moso basalisa nga, batia nga na miniature te. Eh. Oh. Eh. Tuna bango, bino otiaki na miniature te po ani? Mama e, sikoyo neti so booloba bongo te, nga fo naloba vérité bongo en public na miso ya bato te. Yo moto oyebisa biso otiaki na miniature te, fo naloba ngo sikoyo bongo. Mais so olobi bongo deya ka bato baza bamoni koya impoli, mpo nayebi ke eza lokuta. Mais sikoyo naloba ngo nde nini? Fo namela kaka ti. Mokonzi so asali gaz, babimisaka te na miso ya bato. Obimisa ndenge nini? So tokende makambo mosusu eza bien te, obimisa ngo te. Likambo eleki sikoyo, tolobi. E, totalanaka na moto osala ne mosala, totalani kaka na bilongi kaka boye. Tournage mo ezala, tokenda Bakongo oyo ya film mbwa, tobanda ngo na Bakongo. Na retour na biso, tozonga, tokata mama na accident oyo enga ozala. Ouais, enga ozala deuil national. Baptiste et tout oyo bakenda tournage. Oyo tu tokenda, torata yango. Mutu kutu azwa mbwa wana na biso, abima libanda boye, pema. Eh, tobimisi libanda boye, nayebi biso. Donc nayebisi yo, ah, tala, Nzambe nde mitalaka na biso. Nzambe ta mosu atalaka bolamu na baforce na baprière bato mosusu. Mais l'heure bato ya famille bazwa, bamoni, eh, eh, bakokoka bino te. Banani bakoka biso te? Banani bakoka biso te? Esenga ntina na miso ya bato mama na yo. Chers amis internet, bonjour, bonsoir et bienvenue sur Analyse sur avec Tonton Irano, les tontons les Abakouk. Et bon après-midi à tous les Abakouk, partout Boali, dans différents aires bozo biso, boza capté na Clé Média Télévision quand on est tolobaki torela bino ba nouvelle oyo eza important ya kosolola. Et merci aussi à maman Elimbizi national, sans oublier maman Kati Kanik, maman Zozona Inde. Et lelo toza na esengo koyamba Gelor Kimbimbi. Gelor Kimbimbi, et ça fait un peu longtemps tozwaki ye, et lelo lisusu tondimi toyamba ye par rapport à l'actualité. Et alobaka kaka vérité, ya yaka te mpona koimpressionner, ya alingaka koloba kaka oyo eza vérité. Restez toujours branchés sur Clé Média Télévision, partagez, likez beaucoup plus. Soko olingaki okende na makambo mosusu, pesa biso mwa lito ya koyoka oyo tomemeli bino moko ya lelo. Gelor Kimbimbi, bonjour. Bonjour Irano Kiala, boni yo mpe? Epele, namoni santé sikoyo ezongi ya par rapport ndenge bamakambo elekaki ya sikoyo, à l'aise mpe na. Les Abakouk. Olobi? Les Abakouk champion. Ah. Ouais. Tonton Gelor, nabengo tonton Gelor. Benga tonton Gelor. Tonton Gelor Abakouk. Oui. Ok. Eh, sans donc, regret, sans sans regret, sans para para, sans nini. Tonton Gelor, oyebi ke eh, oyo basalaka choix, place oyo omoni ke non, basalaka choix na mawa te to na sentiment te te. Otali mpena, osala analyse, oyebi non, nasala choix na nga boye, eza choix na nga. Eh, tonton Babakuki, Gelor Kimbimbi, para para. Eh, nabomi motu te, nafingi mpe motu te, nasali mpe mabe te, nasali kaka choix. Est ce que eza mabe kosala choix? Ah, mais so nasali choix lelo, nakomi na nga nakomi na nga Bakuku, eza problème? Te. So eza problème te, ah, Abakuka. Tonton À la Gelor. vie. À vie. À vie. Ah. Eh, nakomi yango ya vie. Te, video te, oyo eza video, eza radio te. Te, etikali bongo. Ah, etikali no, etikali no bongo. Nazala na contribue na boulot, na contribue te, natikali na sikoyo bongo ya vie. Ok, si ça de tableau tikala na famille libota te. Naza na batableau te. Ngai kuna nazala na batableau, na joue côté nini? Te, mpo mama etalo alinga yo aussi, ça de tableau na SBT. Yo peut-être oza mpe na de tableau moko otikali na famille libota. Naza na tableau te, naza na eloko te. Mopaya soki akei, akendaka na nyonso. Eh, na na eloko natiki kuna te, et puis bango mpe batikali na eloko na nga te, nga mpe natikali na eloko na bango te. Eh, na eloko ya kotika ya oke, nazongela nini? C'est fini, sili déjà, na eloko te. En tout cas tozosolola. Yendaka esisa de tableau atikala ye nango. Ayendaki esisa, sinon peut-être azongisa mbongo. Eh, mais azwaki, soki azwaki, azongisa na ye, esani so azwaki, azongisa na ye. Tokota na dossier yango oyo etali mama Étoile. Ngai akosolola na ngai yango, naza hypocrite te, nakomasquer bakombo awa te. To toluka te, eza télévision, il faut pas citer les noms des gens ici. Toboyaka kociter bakombo ya bato soki eza dans les mauvais sens. Awa toza tout droit, tozosolola clair, bato bacomprendre le dossier. Et puis toza na Gelor Kimbimbi parmi baressortissant ya Belar, toza na ye awa, y compris Toto Irano na passé. Toyebi mwa makambo ebele. Toza mpena awa mpo bato bayoka mpenza, bafungola matoi ya koyoka. Koyoka radio trottoir eza différent na moto oyo aviva na esika. Awa nde place bamwa bavérité eyali. Mbote mpe lisusu mingi na Dox ya Mokendi, mwasi mwasi moko ya taille ya bien. Topesi yo mbote ebele esika ezwami yo. Tobosanaka mpe te Edwige Mavungu na niveau ya Ngola, mama Françoise, mama Bobete mpe na Ngola, nabosani yo te. Babakuka Ngola, tonton Irana abaki tour du monde mpe ezoya na ngambu na ngai. Tokendaki Brazzaville, tomoni baeffigie eza te, baeffigie eza nango te. Nakolakisa bino bavideo. Voilà, merci beaucoup na assistance mpe ya tonton Bishop, eh. Aza na biso lelo, toza na ye, c'est la famille. Recevez, tata Bishop, recevez. Eza nzoto no. Eza nzoto no, namonaka na parquet, eza nzoto no. Oh, ayeba yaka kokengela na mosika. Tala, eza ezalaki basoutien. Omoni biloko lai, namona biloko wana, namonaki eza basoutien moko boye, eza ya mosika te, eza mpe ata na mosika, mais eza de près. Bainvité nango mosusu, mais baaccompagne ye, afali na bango. Ocomprendre ke babakuku bazalaka très solide, bazalaka na amour. Namona otuna, namona yango na parquet. Bato kutu batinda yo, mais basista ata yo te. Baya te, papa, baya te. Kende sala boye, nayebi so batelema so bato asuka. Nayebi, oyebi biloko ezalaka okima, tokei yinde, yo bimisi moto, ogashi moto ya liboso. Mais moto wana bakimia kimia, asanti ke no vango mpe moko ndenge bando noyela ndenge dimine afreiner kote mo, yo ozwa vide mpo oyebi ke na nsima na nga bazali. Yo mpo osanti ke moto na olanda sala nini, atelemi sikoyo, osala nini, otelemi na balolo elongi boye, nga na nga te na balo elongi kuna boye. Tonton Bishop kuna oye, natala kuna agaye, oh, natele mpena keno. So nasali baje. Baza ko bao système yango oyo mpena eza non assistance à la personne en danger et assistance à la personne en danger, pardon. Oh, c'est que ça va. Voilà. Ocomprendre na yo mpe motu esala bien, esala kitoko. Mais par contre bango bayaka soutien, bango yaka Yesu akosala. Omoni Nzambe Jésus, elongi ya Jésus bakolata, bakozalaka mabe. Ozo comprendre? Donc elonga Yesu bakolata yango, basalako makambo boye ya parapara. Eya te, baoya te, bayosala nini? Faute ya mama Via. Lelo émission ebebi, nabebisi émission. Tonton Yokana alobi faute ya mama Via. Pourquoi obimisaki secret na oyo ya art na tristesse? Nayambaki Eldia kaka na plateau oyo, ezalaki libanda, a toza na kati. Edi alobaki secret ya mama Via après na biso kolela. Alors baninga mosusu batransforma kolela na lokuta. Azosala mabe, akolia, kofula, ma akolela. Okomona ye alelaka, apesanga mawa na scène, mais keba na sese makambo mabe ali na se kolela wana. Tomonaki yango mpe na mama Etoile, alelaki ya. Aza mona mama Via te. La suite, voilà, tobanda na ebandeli, tobanda mpenza na ebandeli ya vie. Toformate mokili, tobandeli vie ya zéro. Gelon Kimbimbi, bato batraitaki tout consort, olobi obimi, tout ça osali oyo osengaki osalama. Alors, est ce que il y a aussi des vérités oyo mosusu otikala na yango, lelo bato bakozwa chance ya kodécouvrir à travers cette émission? Kiala, est ce que makambo ekosila kuna? Makambo ekosila te, makambo ekosila te. Yo, ngai na ye na kei, batikali baa na makambo na bango. Donc seke babengango nini? Eza héritage, hein? Héritage, ok. Ezokita male malembe, mafuta ebandi na motu ti ekita na makolo. Donc ekosila te, eza ezali. Mais nalingi natuna question oyo mpo tolandi mama Étoile alobi mwa mingi, mpo tozonga na dossier na ye mwa makasi te. Alobi ke ti ajouaka na Bela, bayebaka ye azalaka neutre. Est ce que ezalaka mpenza possible ke moto azojoue na kati ya Bela to na kati ya famille libota azala mpe artiste indépendant? Te. Lelo mpena tocomprendre likambo, mpo bato ebele bazoloba yango, azalaka neutre, mais lelo tokamwe, tout consort, mais toyebaka te. Est ce que baautorisaka bato bazala neutre malgré ozojoue na Bela? Oyeba neutre eza banani? Baza banani? Po eza Gesho. Ya Piero Ndombansi. Ya Omar Kabongo, président Bobo. Manoka. Ba 5, hein? Ok. Ouais. Bato bazotanga. Oh, nga natangi 5, naye te so na bosani bato oyo nga nayebi to nde namonela bon baozala nete nde bango wana. Wana otangi na mingimingi bana mibali. Hein? Mingi namoni otangi mibali. So, natangi na bana mibali bo baya basi. Sikoyo na otanga neti nani azala nete? Ah. Kuna bato baza neutre, baza. Eh, baza. Totala mpe bafilm ti tomona mpe baminati baya neutre koteni. So baya neutre, bazala ata mosu neutre pa ya moke, pa nani, pa ya Jérémy. Pa Shabani, pa nani oyo, pa ya peut-être pa Ikoko. Omona baneutre yango, emondi ezokende ti. Oh, nani oyo, Kevin Masono. Siney. Bon, tia mpe tantôt plutôt ekozala nani maso azala lisalo, nani ya cameraman, nani, Koe. Koe, ozo comprendre, zwaka babongo mwa moke mpo otali mwa madozo, moni baneutre yango place eyekendeli. Nga mpe natanga. Yo mpe tanga. Peut-être okozala limité. We, naza motu. Epa Muchopi. Bakendaka. Bakozala mpe neutre kuna. Bakozala neutre mpo ye mpe aza phase koto. Ok. Phase ni famille libota. Oui. Oconfirme ke Muchopi aka famille libota? Oh. Po yabi azalaka neutre, aleka mpe na bémission te: "Je suis neutre, à partir d'aujourd'hui je suis neutre, po tika kokabulanga na sere nanga sila." Papa aneutre te. Aneutre te, aneutre te, aneutre yango kote nini? Donc bacardoso nde tondimaki baya baneutre? Baza baneutre, papa, mpo baya kosala mosala na bango, aya asali, abimi, akei. Soki obengi ye te, aza mambo osala, otombola mpe telefone te, abenga yo nde nini, obenga ngai te, aosala nango te mpo aza mambo osala. Mais bamosusu batikana batombola batelefone. Soki oza neutre, place nini? Matope akozala neutre? Nani? Matope. Mama weto, weto ane neutre. Oh, bongo tilongo elongi bondeni? Oh, natie ndeni yano? Neutre. Te, na raisonne nde na raisonne ke aneutre. Marie Hélène Loota. Neutre ya maka, tala moko ya makasi ya do ya deux fois te, bamakambo ya gauche droite te, ya ye asali bula baluki, akei, neutre ya bien, ya vrai. Mama Étoile. Aza neutre. Aneutre. Na sortie médiatique wana kozala neutre. Na Edike aneutre te. Te, papa, aye kose racheter na ye déjà ke aye. Aye kose racheter na place oyo. Ouais, botali ke ah, nakoti abus de confiance awawa, bandosanga retirada ya malembe. Papa, ozwa retirada moko ya bien, yo si baboma baoseka akasi bakonia to baoseka yo, okende baobenda yo nete te, abetelenga tali na trahison, po trahison ebandaka nde mpa na bango, ebanda pa mosusu te. Ebanda ntango Jérémie ayaki, alobi ke aigle esali ke bongisa na ndako na yo, ake obongisa ndako ya bavoisin. Mais eza vrai, ndako awa, ndako na yo mofandaka ebongaka nango te. Donc tolobaki ndenge mama Etoile alobi ke Belve akangaka motu te, tout ça eza lokuta? Na bia biso, biso bakope ebebaka mama image po ani? Point. Soki bakangaka bato te, po ani ebeba? Po ani akasi ebeba? Po ani soki mpena bakangaka bato, biso ndoke tosukaka wana? Pourquoi tosukaka wana? Neti yo, nga nayebaka cameraman polyvalent, oza Oh, partout. Papa oyo bayeni nabi eh. Otravaille na bebakata, otravaille na Bamama dozo, na travaille presque na bato ebele oyo bamosusu baza bayebi oyo toyo okutana bango na famille bota bayebi na travaille presque bongo. Mais ntango naye nakoti kaka kuna, nazali su bongo te, natikali. Et puis soki ozwi mwa savoir na moke, ekopesa yo kote mosusu, ekomelo problème. Est ce que kotikala no eza di peut-être ya mosala te, bacharge ya mosala eleki yo mingi, yango moko otikalaki to babeni oke gelo nalingi obimaka lisusu epa motu mosusu te? Tozala clair. Papa, ngai naya na fanda, batunanga bi à part Kodeko, otravailla su na nani mpenza oza ne contact? Nabi te, nga na aka nzonzi, nga na travaille à part ka makoko nde na travaille ye mpenza kole boye mpo bazwelanga mpa na ye. Ozo comprendre, nazalaka daya na ye na nda travaille na ye, mais nazalaki déjà libre partout, bato babenga nga na osala cope. Ozo comprendre, batunanga bongo: "Ah, ok, mais loko ye awa fonga te, naza awa." Na makoko na bando travailler na studio, natikali na makambo ya Bellevue ti na ti toyokoma na étape. Kasi yango mutuna ti otikalaki na mosala, charge to balobaki no vraiment que te, il faut tika. Charge ya nini? Charge ya nini yango naotika nango? Ngai nayede boulot, boulot na ngai econvaincre, mais eza sikoyo ke okokende kote mosusu te, okosala kote mosusu te. Natikali wana, charge ya nini? Asali bainstruction, okuti kuna. Natikali tondo tourne na Kevin, totourne asu te. Bacontrôle, babiloko wana ekatana, ayi koko, tondo tourne na totourne asu te. Est ce que oza na preuve ya déception moko boye bagangelaka oyo ezalaki di ya tournage moko to mosala moko okende osala libanda nde babaki à partir de jour okende asu te? Te, c'est-à-dire eza teke kogangela. Ah bon, nga mpe na mwa moke te. Après tout, ozo comprendre, ata oloba, mais omoni ke mwa banini mpe kozayela po respect ezalaka mwa réciproque. Eza na baréunion tosala contre mama baimage. Oyo biro eza na Loja. Kasi tosala baréunion wana pour que moto abi bon te na minute oyo, à part kaka batechnicien, bango nde bakozala libre ya kokomeka kosala babiloko mosusu ya banzonzingi banini wana te. Mais oyo ayebi ke azali awa na biso, en tout cas celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Oh. Donc ezalaki règlement ekweyaki na kati ya structure? Oui. Na miso bato oyo tu toyebi wana. Toyoki bato baréunion wana, bayebi, bakoya oloba te, bakoloba mama mosusu, bayebi baréunion ndo osamba. Tozwi batelefone boye, totie mopanzi. Mpo moto enregistre te. Bino osangana na kamwa réunion boye ya bureau boye, bino tu batelefone kobana na cordon. Oh. Bonjour. Équipé HD. Je salue Ignace. Kobana na cordon, bino tout batelefone mopanzi, bureau edaye. Toyei sikoyo nani na restaurant mwa réunion mwa osalama barestaurant. Bureau nde daye nde bureau. Ezalaka wapi yo place ezala yo? Kanda kanda te. Côté côté nini? Kanda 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 inza. Te, kanda nde elongwa, elongwa, ekandaka nde eloja. Oh. Eyaka loja bo babonani mo bane passé, bato bazwakazwaka baloso mo basusu bazwela yango awa. Ah. Bazwela yango na loja, bazwela yango awa. Kasi tie bureau place eyaka, bazwela yango. Bureau te, mais na lopango bato ba Kasi basengi mpo baya bapesa kaka banini, bureau elongwa kala. Mama mosusu tie bureau ekoma nango kuna ya nini na malewa. Ah, cordon nayoki mpasi ya cordon. Batelefone esangana, bosi bosali mpe Babotomi réunion. batelefone kwa Totie mipanzi kuna, totie yango mipanzi. Bandeko basouffrir. Totie yango mipanzi, bacombo botie mipanzi oyo bakende combo, totie yango mipanzi. À partir d'aujourd'hui, or okende omeka kokende kosala nzonzingi quelque part, aza na suspension to tolongoli? Te, oza na 12. Ah, pardon, papa, okozwa 12 a bien, papa. 12 bapesa na biloko ya kolia. Oh. Makayabu boye, ba mwa pondu, fufa mwa pondu yango ya gu. Po kende olela wana ndako ko. So osala emporte kaka yo e odame mpe bozwi transport, me wana 12 bakobengo te, bakobengo te. Déjà wana otrahi, trahison, trahison ebandaka chez biso. Otrahir, otrahir, menace ebandi kuna, otrahir lokoka tale yo wana oye kuna, moto aya liberté te. Bandeko baza na baliberté te. Oke tourne mpa nani oyo basuka wapi? Ofingi mama na ngai, ngai na banda yo tourne supano te, basuka wapi? Rien ne change, papa. Papa nazali na cordon, mais ya kombo. Ya kasi nika ya kombo. Cordon, étiquette azalaki en fonction. Ebele bakombo nango bana eza baétiquette. Ata omoni aya afandi, alobi français, afandi fandi boye, étiquette. Donc ça veut dire que topesa papa Alain raison ndenge peut-être s'embrasser na ye epa petit frère na ye Jérémie. Topesi mbamo raison, topesi raison. Vi aza moto akala. To banda otata bafilme olere ezalaki ava kotata nani Jérémie asala, otala bafilme ebele, omona papa ale na miniature. Et puis papa la mata miniature ka soki côté kuna babombarde, bomona ba film oyo papa le amati miniature, ata tournaka omoni na miniature te. Ezali nini consigne po bino batechnicien boyebi? 12. Bayebisa bino bino te kofina ye kotya ye te. Papa, est ce que miniature esalama na bandako na bango? Miniature, miniature esalama avec inspiration ya technicien. Na imposition mbala moko ekende. Oh. Te, osala yango boye, ezongisa yango boye. Eh, otie nde nini yango bato. Naomona yango bien te oyo oyo fo bien. Eh, noko abandeli surandi, abandeli surandi tabela miniature, omona yango bien te. Yo mona, yo saka miniature. Fosala lokwa esila, tala esila kuna nde bato bazongala. Ok, posa eza olongola mutu wana nde otina miniature na bien. Eza na bandeko ebele banda olobela nani, collègue na ngai oyoka mpenza papa yango, yo tia nga na miniature te poani. Moto azoya na ndenge na ye. Alobi. Asala remarque. Ofilme nga na tourne, otia nga na miniature te poani. O société nini nini? Batuna yango ebele, baza wana, bayebi te, batuna. Oh, ye moko abi te finai. Oke mpe kuna mpe oyebi, mama, nakompanaka te, bakimbimbi so basalisa nga, batia nga na miniature te. Eh? Oh. Eh. Tuna bango, bino otiaki na miniature te po ani? Oh. Mama ye sikoyo neti so booloba bongo te, nga fo naloba vérité bongo en public na miso ya bato te. Yo moto oyebisa biso otiaki na miniature te, fo naloba ngo sikoyo bongo. Mais so olobi bongo deya ka bato baza bamoni koya impoli, mpo nayebi ke eza lokuta. Mais sikoyo naloba ngo nde nini? Fo namela kaka ti. Mokonzi so asali gaz, babimisaka te na miso ya bato. Obimisa ndenge nini? So tokende makambo mosusu eza bien te, obimisa to yango te. Likambo ngo eleki sikoyo, tolobi. E totalanaka na moto osala mosala, totalani kaka na bilongi kaka bo tomemi Aoya ngambo. pete nsima botya na se, bocomprendre. Bokolata bere mpo bokoloba te. Akolata bino yango, oloba ndenge nini? Nabi akosola Irano makambo boye, atie nga témoin, nga soki ofuna boye yango. Oh. Te mama, eza bongo te, eza ndenge nini? Yo okoloba eloko ya bongo na miso ya bato bongo, batie o témoin. Impoli. Ah, vraiment, yo moto ofilme bomoya, moto aye mpenza nsima no, Irano apesa te, ape okolonza no omoni yango to bato beng nga nasimbi caméra, lito esani. Ezoyoka. Omama na plan ekobunga, ifale nasala ebunga mpo naoyoka nao litongi. Ah. Eh, nayoka nao litongi siko ntina nayoka litongi, naota Irano moto aojoue. Donc mama to na vivre yango wana. Aza ne kuna, azoboma nzoto, azoganga, azolela na scène. Na minute, tala. Tala oyo akendaki pasile oyo. Bako na minute oyo aozanga te na bafilme. Vraiment. Toza Ah, oui. Nde aza bakozanga te. Azanga te, oui. Ata nalobi boye, akozanga te. Basomele kutu bekso ya sika, donc faut alalaka donc à Akozanga l'aise. te, mais ndenge azozanga te wana Apréparaka deya pension na ye. Fo atalaka baninga ti. Apréparaka pension. Atalaka baninga, atalaka baninga mosusu baza wana, atalaka mpe bango. C'est ça. Bana basi baza ebele wana, mais so toyi totala mine, tomonaka combien ti bafandaka calme, balobaka te, bakenda bana baplace, bakendaka koloba yango mosuki mimba ye alobi, bino kaka boye. Nga nalobi, bato baoyoka, mais bango bana baplace bakendaka koloba, baobela, baobomba, baobela, baosala nini, baobomba, bakoda e. Likolo yango ekoma ya baplainte. Nalandaki yo na émission moko, olobaki yango, oza menacé, tout ça. Est ce que eza solo? Makambo yango esili to ezocontinue? Papa, omoni ntango na bayeke o te, menace, menace, mare tojoue kuna, yo banani bamenace? Babaku. Eza faux. Eza faux. Bato babanda papa mamba baaudio ebima, bato ya liboso bayelanga bato ya famille. Ah, tikako. Eh, Ezali babaku te? Te, oh, ese nga na problème na babako? Yango nde tokamwiti. Ese nga na problème na babako? Yo ye okobeta na Vita, olongo Imana, basombi yo grand joueur ya Imana, bavita club bango babanda ofingo. Est ce que eza na sens? Ah, mais ti bafekilime banda ofinga, banda ofinga nono ndeni? Ndeni. Okati banzadi na terrain to ndeni? Tozalaka fute. Oh, ta mosusu kuna ozala fute, peut-être koto kozala Mais c'est meilleur. ça. Eko baozela soki batala résultat ya Oyo jeu opesa. oyo opesa par rapport ya ndenge babengelaki yo. Se opesi Vincent raison, toloba. Aza nde na raison, ayi makambo alobi, aza na raison. Bo tort ya Vincent eza place nini? Ata tort ne eza na ata. Sara abi Vincent buki lokuta, ye mpe na bapreuve. Vincent kutu nde aza boye, ayaka kuna ta na moment moko bona baproblème ma bachene, banda oluka fo biso totya ye po totya ye te, totya ye te. Bo sikoyo yo ozoloba nga ke non, aza na tort, aluka mpe biso batechnicien te. Tata, omoni mwa likambo, aza 12. Ah. Aza 12. Bosunga ye te. Vincent Lando acomprendre yango lelo ke ezalaki 12 eutaka likolo, ah. Ah papa, aza 12, soki tosala nini, ebebe ebonga code kisi, code 16 ti. Ah, ebebi ebongi, ebebi ebongo, yo oyeba te wana code 16. Papa, bato ya Mésopotamie baa kuna ya kosakana te. Bato ya Mésopotamie. Irano, nga baopotanisa nga na yo boye bien. Osomona bosisi mosala nde tozwa ba ozwa prime, salaire. Bon, tia to tia ta salaire, so nayebi te phrase nini ekopese to ekolese bato, soki prime to salaire, je sais pas moi. Natie kaka nyonso mbali. Gelo Kimimi, omona bazwi babombi oyo osigne, ozwi mbongo na yo. Ntango bayotala, otali sikoyo, ah, collègue na nga landi ye mpe babombi bozobombela biso bamonta mpo na nini? Biso mbale toyebi ke ye azwaka autant, nga nazwaka autant, mais na kai boobomba yango Mésopotanie, basiege obomba. Olingi namona sala te, bokanisaki tosololaka te te. Batechnicien tosololaka, tosololaka makasi. Mais est ce que c'est vrai que baporte yo plainte? Irano, yo ti tobengana, toluka nomoni teke yo ya mutu na momo na ocompliqué na yo. Eza baje oyo esalamelaki banani, esalamaki ya Gola, esalamela Moa. Bangi basala mpe yo. Erataka te. Do bamape yo kaka mbala moko, sans convocation, sans mandat. Te, yo yebi yango, yoyebi yango nde ezalaka, oyebi yango nde ezalaka te. Oyekola éducation, obela obombo dayeba, oyekola éducation. Po bino mpe basalaki bino yango te, baprépare bino yango mpo bosala yango mpe yana eloko yango kaka yango wana, ocomprendre ke komo oya mpe na ngambu na yo. Papa, mais ntango na mibwaki soyi boye pwa, ezongeli ngai. Ah, balance yango ezali bodo seke yango enge ya te. Natimbeli, nayebi tout et puis nayebi makambo nde ezokende, nayebi niveau nde bokende yango malep. Ebi aigle bino boya na terre oyo malembe malembe. Donc to comprendre que message no eza na bato balando awa: oza en danger, bazoluka baenlever yo, bakanga yo. Irano, oyebi mama, change ko. Oh. Bochange, pardon, hypocrisie eza makasi. Ekokangisa, ekoza motu mosusu ye te. Nabi ate eza motu bo yaya no ezalaka nde. Yaya no ezalaka yo te. Nazalaka na mboka. Ah papa, nazalaka na mboka. Yo mo ofandaka te, botalaka sortie médiatique moko, ah, Kimbimbi awa oye koloba na kingani, kanisa ta bolamu moko boye. Ntango ozwaka mamba yano ye bolamu, azoyebisanga naka ekanisa yango wana. Donc mpo na bango basalaka bolamu, makambo basalaka ezalaka bolamu. Bavideo eza te, totalango mpe na yo te akasi parce que makambo wana ezalaka bolamu mpo nga nakanisa bolamu. Mabe to na kokanisa bolamu ndeni? Okosela moninga mabe likambo, bino boyobi kanisa bolamu. Kanisa bolamu ni soutien ni nini yaya, batala tala, batala nga bata inutile. Ye fo bato baa na bato baa na makambo, makambo ku c'est trop dit. Donc c'est à dire nasalela, nakabela Kimimi 5000 francs, mais napesa ye 100 $. So moto azwi 100 $ wana, so nga na ye nayebisi eke no te nde eza boye. Ah, yo kutu bien, ozwi mwa 100 $, tia ata 10 $, aolinga, aondima. Ah papa, yo moto ofanda na moto azalaka na ye, yo moto oliaka na ye, nayokuta bino bofali booseka. Nga kuna nazwa ata mosu ngolo oseka te. Nga natika makelele na nga pamba, nazwi mwa 100 $, mwa 50 na nga, matolo na nga. Yo choke nga su 10 $. Ah papa, bozala ata mitema malamu ko. Omona politike ya motu, c'est-à-dire so nakabi na nga libanda, ata boye bolobi mabe na nga 175 fois, bato bakondima yango te, mpo bato oyo nasalelaka bolamu libanda baza wana, bakodefendre. Donc so na comprendre bien, bino en tant que batechnicien, bobandaki kosouffrir par rapport peut-être bato baoya kofinga libanda. Tozokanga motema mpo toyebi ke ekosimba, Nzambe makambo ekokende, mais motema ekomi mpe kosede. Ça peut-être bata mpe bolamu, barisque ya vie bozwa na batournage. Tournage mo ezala, tokenda Bakongo oyo ya film ya mbwa, film wana mbwa wana etalama. Hein? Oh, la film azo abaluka mbwa, tobanda wana ki tokenda Bakongo. Te, dana bi ya mbwa bo bakoyeba yango déjà te. Talama bani bani ayi mwana mama Marie Hélène, tobanda wana Bakongo. Na retour na biso, tozonga, toata mama na accident oyo nga ozala. Ouais, enga ozala deuil national. Baptiste et tout. Oyo bakende tournage. Oyo tu tokenda torata yango. Mutu kutu azwa mbwa wana na biso abima libanda boye pema. Oh. Eh! Tobimisi ye libanda boye nayebi biso donc nayebisi yo ah tala Nzambe nde mitalaka na biso. Nzambe ta mosusu atalaka bolamu na ba force na ba prière bato mosusu. Mais l'air bato ya famille bazwa bamoni eh, eh, bakokoka bino te. Banani bakoka biso te? Banani bakoka biso te? Ah, c'est ça. Parce que wana nyonso ezalaki baerreur ya baconducteur na bango bakumba. Tokenda na bacar wana, baNissan na mibale ya noir wana oyo daya bato basi bayebi na moko ezala su ya soki vert so mwa bleu boye, baNissan Patrol wana. Tokenda nango de papa, tokita, toya, tokóma wa ta, tokóma na restaurant, tozwa 20 $, tokabola 3 personnes, tozonga bandako. Dieu m'étant parlé. Malgré risque, bobeti mpe lisolo kete torisque boye na boye, tout ça. Mais bato nyonso tokenda nango baza baliyanzi, bayebi. Ngonga ayebi makambo, mama Marie Helene ayebi makambo. Tozaka ebele ebele. Mama nani, mama makambo na oyo Jérémi amemi na amemai na Dubai, azala ayebi makambo. Donc kolo tokenda so okebi te, ata ba 10 personnes si je me trompe pas, po koto 5, koto 5 mona ota ba 10. Mais tokita, tozwaka mbongo mo bofuti, tolaleli yango libanda, totiki bandako, totiki bana, totiki nini, tokeme, tozwi ka transport, tozwa na ndenge akini. To comprendre nini? Eza kaka risque ya métier to? Papa, ata risque ya métier, soki moto aza motema ya bien, basalaka ndeni. Est ce que il faut tosenga yango? Il faut tosenga yango? Pourquoi ka batourne na babakongo, biso tokenda, mais soki eza ya baLubumbashi, bakezwa bainternational? Parce que bateta bino baloko. Bo itite na biso na nini kuna? Biso toya baloko, tozalela nini? Toservi nini? Kasi loko oservi nini? Si c'est biso toya baloko, toservi nini? Toza na esclavagisme mbala moko. Voilà. Sans intérêt, sans vision. Ata un kuta tozwa te. Ti tosisa tournage wana, tozwa mbongo na biso kaka nde tozwaka. Ata prime de risque ebote, mwa encouragement torata peut-être barter mosusu bazwaka zwaka ata mosusu na bandenge na bango, po wana ezalaka baavantage na bango, wana ezalaka baavantage na bango. Sali pasi ya. Papa, il y a des gens mosusu bayaka wana boye, ehe mama ya ye, otali kaka bo oyo ndati agangi ana 20, ata bapesa yango batransport, mais ya olekela ba 12 ekotala ya ndenge ya forme tout, ya ndenge tout. So organisation ya tournage eyali, osali tournage na yo, zwa sikoyo mutu moko yebisa ye ayaka kuna, mama moko boye te, ayabanda mpa na yo, c'est bon, ou bien so abandi kuna, ya osilisa mpa na yo, bobebana. Mais ce nayebi te, bandeko bozolanda biso, en tout cas bolike, bopartage, boaime. Tozokende progressivement na koshite elongo na Gelor Kimbimbi Kapia, hein, Tatu Kapia. Baoyo mpe bazalaka na besoin peut-être ya production ya théâtre, azalaka mpe artiste comédien. Je vous rappelle que c'est un bon artiste comédien, un bon artiste comédien, aza na baqualité tout ya artiste. Donc oyo aza na besoin projet peut-être ya kosala mpe elongo na Gelor Kapia, et surtout pourquoi pas na monde mpe ya cinéma, hein, akende mpe na réalisation, aza mieux placé. Bamatériel na ye mpe yali banda akende na bamatériel na ye, bocomprendre, etala baqualité ekoma ya mobulu.